Nazar, posez Bonjour, comme. madame. Bonjour. Madame, hello. Vous allez m'emmener dans la RDC avant. On a au moins si, pour nous qui vous expliquer du saut. On a m'emmener au salaka, du coup, on a trouvé du. Tu es pas déjà. Voilà, peut-être que vous avez un peu de formé. Ben, il y a un peu. Oui. Ok, merci beaucoup. Madame Bijou, na ko pesa vraiment merci sundenge boye awa ko komona biso ko kanisa biso lokola basi. Po ete toza na mois de la femme, o eza bongo troisième mois de mars. Lokola mwasi toza toujours kokoba na musala o tosalaka biso toza ba esthéticienne coiffeuse de formation. Tozo continue toujours kopé saba na biso formation. Alors na moi o ezali moi de la femme toza kotika te toza kokoba parce que toza kopé sa o ezali moko ya biso parce que na moi signe so esengeli ya yebatant toza ko fêter moi o ya mars. Moko na moko a ebie ke na ndenge ya musala na ya salaka comment akoy ko évoluer na musala na ye. Biso pe ndenge toza tozo continue toujours ko former. Ko former ba ebasi, ko former ba oyo ba lingaka métier na biso oyo ya coiffure pe métier ya esthétique. E ba formation na biso nde toza ko pesa bango yango na ezo sala lelo mingi ete bazo ko sa prendre to en charge. Baza na ba difficulté te mingi baza na ba salon na bango mingi voire même baza pe na ba centre na bango et tozo ko ba toujours po na ko participer pe na développement ya mboka na biso na domaine na biso ya esthétique. Ba difficulté na biso eza vraiment makasi parce que biso na mboka na biso mingi te bataka vraiment ba tiraka attention na bango te vraiment na domaine oyo ba professionnel bazaka penza soutenu te tosaka plus na ba effort personnel esengaka soutien moko ya protection cela veut dire encadrement ya ba professionnel parce que métier na biso eza ba difficulté makasi souvent tant tozaka face ya ba client. Et ba caprice ya ba client na ba formation même temps toza kotang sabana tozo ka ba difficulté parce que toza ba biloko mingi na domaine ya esthétique mais mingi au mona toza un peu reculé nango connaissance tant sou ya ba appareil ezaka vraiment te parce que za mingi eza libanda mais pas na biso vraiment eza li moins rare mais tant toza na domaine kaka na biso nyoso to se force aka quand même ko sala plutôt to kenda plus na manuel ko lendisa ko pesa sou makas pe force ya ba otoza ko tangisa mais difficulté vraiment zaka parce que ba produit ming ba yela biso o ezali ya mauvaise qualité tozo avea ba produit ya bonne qualité te o mete esthétique e linga kabilo ko ezali ya qualité parce que to toucha kana suki tozo toucher na po tozo toucher na manzaka po to bebisa ka même ba cliente loko esa ka biso passe e yango e memaka pe na formation tant tozo ko former bana ba ebi penza biloko ya valeur ezala moi passe na catégorie ya bana o eza bana facilité à cause ba produit wana en valeur to pe ba pareil wana ezali vraiment ya de bonne qualité ezaka penza malam mais difficulté na biso ezala plus na ba qualité ya ba biloko to sel la kezaka vraiment pas vraiment trop professionnel de yango ne koza biso. Ok, na bana o mingi to yambaka parce que toza na ba jeune fille to na ba jeune dame hein, moi signe so parce que métier esthétique ezali po na moto nyoso comme eza art moko eza art du beau mingi tong baya ko mona mutu koyebela ya libanda lokola amateur tango akoya kokota komi professionnel. Difficulté zaka parce que tokoka na penza te mutu mutu akoza la tangi pe auti na ba classe parce que toza na niveau nyoso toza na ba diplômé toza na ba gradué toza pe na ba licencié donc toza na niveau nyoso mais na niveau ya musala oyo etala kanango licence te tali ni teza nde art
eza muto aza na art na ye et puis na ndenge ya muto mayele tango muto aza élevé ou gradué ou licencié et pesa biso force makasi tango ba ya ba explication au moins na bazaka plus na facilité o ekozaka nde moi pas ezaka na touché hein parce que ko simba eza ba ndenge belé biloko belé to salaka au moins na muta ye dans les néant mais abimi OK mais muto muso pa ye mais ataki yango vraiment na makanisi na ete parce que yango senga moi motivation senga poza na don po sangisa yango mais soki mutaza motivé na ngote parfois on mi pesa penza te mais soka za motivé au sentir vraiment que aye pe néant abimi vraiment aza OK. OK. Et sengo ya métier na biso ezaka parce que biso toza à la base muto obo yango azate. Donc biso nde tozwaka bato en charge na o ezali beauté parce que kotala moto po akoko bima bongo te soka sokolite. Ba mingi te o batana sokoli na ngate na obimo moni ozala mal à l'aise. Donc o tozo benga propreté c'est de l'esthétique. O tozo benga habillement c'est de l'esthétique. O tozo benga coiffure eza toujours na esthétique. O mona muto ta kolinga a apparaître salité et pas à bateau. Aolinga toujours à la coquette, tout et tout. Nyoswa, ça fait de l'esthétique. Donc, Eza et l'eau qu'on a bisou et pesa bisou et sengo. Parce que Tozwa Kamutu Nyoswa en charge. Kobanda, na seti likolo. Donc, équipe te moi, si te mobali, te moi, na te mokolo te. Tout ça fait de l'esthétique. Mutu mon côté beau ya ka esthétique parce que ça art du beau. Donc babi o eza art du beau, eza le beau o eza o nyoso e plezaka na miso ya mutu. Mutu nyoso sepelaka a monelo ko eza ya kitoko. Nde biso wana to sa ka to za ba spécialiste pour na yango. Effectivement, to ponako sala appel na biso biso toza na complexe scolaire Esteco Grasse oyo e remplaça école o ya Gombe Ebes hein o bat bayebe yango na Ebes nde toza wana na Esteco nde ezwa relève wana toza tozo continuer ba formation na biso ko pesa toujours bana formation soki ba oyo balingi toujours tangoye awa Okoku Tatoza na avenue Les Marinelles numéro 5 na quartier Les Mérats commune de la Gombe toza proche ya Sofide à côté aussi ya collège Boboto nde toza wana toza ko formé en esthétique coiffure et puis toza pe na ba section musus comme maternelle primaire toza na nyoso wana. Baya koloba makasi etant mususu na prix quelque part la qualité aussi et kontaka ce koloba prix ba pousa na pembe ni ba kota la bango moko ba mona kezali vraiment abordable. Oui. Oui. Madame Bijou po kozwanga facile soki bokoti na WhatsApp nazo garder plus 243 89 21 555 même na face naza pe kaka na même numéro wana nde batwa koki kozwanga facilement nde na évolue aka toujours aussi na cadre ya ko sangisa ba esthéticienne na biso ba femmes esthéticienne na Congo na cadre ya océan de l'esthétique eza kapé moko ya agence o soutenaka ba école tolinga ko pesa force na ba école évolué na kati ya océan de l'esthétique wana nde ba okuta vraiment madame Bijou ye moko pe. OK, na koloba océan de l'esthétique, océan de l'esthétique ezanga moko. Ezanga moko ndenge ni océan de l'esthétique eza combo, eza no professionnel nanga. Omona ndenge na ba théâtre mutubo e combo na eta mususu babi esobe, mais comme on eza esobete, hein, eza no professionnel nae. Mais aza na combo na eta mususu ladi, toza na saisai, aza na combo na e fiston, vous comprenez? Biso pe na esthétique, a tozo sa l'esthétique, oza na combo na, mais faut za na no moko professionnel, ozo pesa apport na yo, parce que eza apport o to pesaka. Nga lo apport o ngai ba pesa, ngai mote na
mi pesa. Ngai ba pesa nga océan de l'esthétique. Na océan de l'esthétique, soki to koti na mozindo, on parle de la profondeur, autant to lobela océan. Mutunya so ebi océan, eza la profondeur, eza mayo ezali monene muta ko kokota pambate. Alors na message na nga na kati océan de l'esthétique na ebi saka toujours batu. To saka na na esthétique te. To mi bimisate koloba oyebi tamso ozokanisa yo yebi eza na mutu o ayebi koleka yo donc po akolobela batu na domaine esthétique esenga humilité po o apprendre mingi esenga ka oza na maîtrise koloba likambu o yebi te tango yebi likambu wana te ezala malamu se terre mais soko yebi olobelango avec maîtrise nyonso et na toujours na cadre ya océan de l'esthétique quand olobela batu ko motivation du métier la persévérance na métier la patience na métier donc au moins na kati ya patience nga na banda métier na ngai depuis 97 mais ti lelo nazoko ba toujours vous voyez nazoko et puis je suis soumise na mibimi site madame bishopona la banaza naza mosali na sala kana esteco grâce mais ceux qui na koti na cadre ya ko ya aide nazo contribuer na mboka nanga je suis une conseillère de la RDC donc naza nanga te na kenda ko luka bitumba batu te biso bo te ngai problème de quand batu baza na posa ya conseil mutalinga sa salon na e comment na ko ko conseiller a évoluer pour na salon na e comment na ko ko conseiller mutu po na école comment na ko conseiller parents ou alinga tinda mwana na esthétique mazo azo douter na ba o ba e bi importance na ngote musa na ngaka ya ngwana na kati ya agence na nga o ezaka ya océan de l'esthétique. Oui. Oui. OK. Na cadre esteko grâce au naza mosali parce que kuna nazali naza directrice na section professionnelle au babengi esthétique mais naza pe formatrice nazo formé pe ba esthéticienne kuna naza ko formé bango donc évolution eza penza malamu ba o bazwa kotanga surtout que toi na 2020 et au monake système ya lelo ezate lokola ba o batanga kape na mikolo eza koleka tellement toza toujours na kati ya domaine et toza ko évoluer pe na ndenge temps ezo pesa biso de a na kati esteko grâce. Oui. Oui. OK. Oui. Oui. Na ko pesa message na nga po na moi de la femme. Na ba fi parce que normalement journée au Zaka ya jeunesse et Zaka na octobre Zaka le 11 octobre je sais mais étant femme jeune fille aza pe femme parce qu'azo porter sexe eza féminin opposé na au eza ya mibale nazo pe sa message na ba esthéticienne nyoso bonne fête d'abord ou bon mois ya basi et bon mois ya femme. Naza ko ebisa ba esthéticienne o baza ko koba na musala toujours bien aimer le travail to sa musala na biso to pesa ngo valeur soki na ba e ba ko négliger o ezali musala na biso biso mo ba totoza na kati to pesa yango valeur to mona ke o toza ko sa les amunene za moko pe ya contribution o tozo contribuer na mboka na biso toza pe ko soutenir o ezali bongo chef de l'état parce que balobi teka il faut to kende kuna bango de ba pesa biso mais na cadre ya musala na biso toza ko sa moko na moko ata conscience na ye asa musa comme il faut ko sa te ponda ko ya ko bebisa o eza metier na biso parce que eza metier moko eza noble soko sali yango malamu yango wana bako bana musala balinga yango penza malamu bazala na maloba kitoko en face ya ba client na bango ba motiver ba lembate ba sa la role na bango o eza ya ko conseiller batu e kozala penza malamu mingi. Ouais, je vous en prie, merci beaucoup, papa.